Mbote, mbote na bino banso, bandeko na biso oyo bolandaka ngai partout na Kinshasa, na Europe, partout na Amérique. Napesi bino mbote mingi lisusu. Ngai wa bino, Mama Zemani, oyo apresentaka émission na bino ya WhatsApp, na ye lisusu epai na bino lelo na lisolo mosusu. Ntina ya lisolo na biso ezali mpo toteyaka bandeko bayeba ndenge ya kovanda na kati na famille, pamba te na bafamille na biso bamakambo ekomi koleka mingi. Bamakambo wana mpe, ntango ya kala ezalaki nango, kasi tobandaki koyeba yango te, pamba te ba internet ezalaki ntango wana makasi te. Kaka bamikonzi nde babandaki kosalela makambo ya ba internet. Kasi na ntango ya lelo oyo, na mbula ya lelo, lokola internet ekomi yango pamba pamba, moto nyonso akomi na ye na capacité ya kozala na internet na ndako na ye, kobanda na Europe, na Amérique, na Asie, partout na monde entier, ti na Afrique. Lelo na Congo mpe bato bakomi kozala na bawifi na kati ya ndako. Félicitation mpona bapeuple congolais. Yango wana tozali koloba ke lokola internet ekoti makasi na monde entier, yango wana bamasolo, bamakambo nyonso eza koleka na bafamille ezali kobombama lisusu te. Ndeko na biso mobali azalaka awa na Europe, akendaki na mboka na ye mpona kobala mwasi. Akutanaki na elenge mwasi moko azalaki enseignante kuna na mboka. Bango mibale balinganaki mpe babalanaki, basili kosala mariage na bango. Liboso ete mwana mwasi wana akoka koya na Europe, babotaki deja mwana moko ya mwasi. Mobali asilaki kozonga na ye na Europe, mwasi mpe atikalaki na ye na mboka na ye kuna na mwana oyo bango mibale babotaki. Mwana wana ya mwasi asilaki kokola, mpe mobali lokola ayaki awa na Europe, asalaki badémarche nyonso. Mwasi na ye, mama enseignante, ayaki kolanda ye awa na Europe. Ntango bakomi awa, bavandi, bavandi, bavandi une année, 2 ans, 3 ans. Mwana oyo babotaki na Afrika déjà na baâge ya 6 ans. Baye kobota lisusu mwana mosusu ya mwasi, pamba te famille wana, Nzambe apesaki bango kaka chance ya kobota basi. Ntango aboti mwana na ye wana ya mwasi, mais avant kutu abota mwana wana ya mwasi, na grossesse baproblème ebandaki ye na mobali. Problème ezwaki bango makasi. Mobali azalaki kobeta mwasi heure nyonso, koswana na ndako. Mobali alalaka na ndako te, azongela bamakambo na ye ya mindele. Soki abimi samedi, akozonga kaka na ndako lundi après mosala. Mwasi lokola atikalaki na souffrance wana, ayaki kobota mwana avant badate na ye ya naissance. Mwana abotamaki, kasi mwana yango azalaki na badéfaut, pamba te motu ya mwana wana ya moke ezalaki lokola motu moko motu esalaka bien te. Mwana kaka botami, bamédecin balobi mwana oyo aza na problème makasi, il faut tolandela ye vraiment makasi. Mais soki botali mwana, mwana kitoko, mais motu na ye osala bien te. Ezali à partir ya basouffrance oyo mama azalaki komona ntango azalaki na zemi ya mwana wana. Evandi bango kaka bongo na badifficulté wana. Mobali toujours aza kochange te, azali kaka na makambo na ye wana, ndenge akonyokola mwasi, kobima, kokendaka, komelaka babiloko na ye oyo na basi na ye wana ya mindele. Mwasi souci, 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 abokoli bana bongo te, ayaki kokoka te. Mobali mpe amonaki ete il faut atika mwasi. Mobali akimi na ye na ndako, abimi kaka na ntongo, akei mosala. Mwasi amoni mobali azozonga te, abandi kobenga, telefone elekaka lisusu te. Mobali akimi na ye, akenda na ye, asundola mwasi na bana. Problème, asundola mwasi na bana, otikali mpe koyeba problème wana te kino mokolo ya lelo. Mobali akenda, mwasi mpe amoni moyen te, moyen atikala na ville wana ezalaki te. Ayaki kobima na ville oyo bango bazalaki. Camarade ya mobali andimaki akoka kozwa ye na ndako na ye, avanda en attendant akoka mpe koluka oyo ya ye ndako. Mama na biso na bana mibale bavandi na kati ya ndako wana mwa moke moke. Bana na ye mpe bazali kokola. Oyo ya 6 ans avant, ntango papa na bango akendaki, akomaki na 9 ans. Bavandi wana na ndako wana 2 ans. Mwana wana ya 6 ans, mwana wana bautaki na ye Afrique, akomi na 11 ans. Le temps mama aluka ndako, Dieu merci, aye kozwa ndako kaka na même quartier esika bayambaki ye. Azwi ndako. Mwana wana oyo ayaki na ye na maboko na Afrique akomi na 12 ans. Sikoyo mokolo moko bazalaki na anniversaire na kati ya ndako, anniversaire ya mwana oyo ya moke oyo abotamaki na baproblème ya motu. Lokola bafamille na bango nyonso mibale basi bayebanaki mpe bamesanaki, papa oyo ayambaki bango na ndako mpe babengisaki ye na feti, ye na mwasi na ye basilaki koya na feti wana. Nzoka papa lokola aza ayebi faiblesse ya mama wana, aza na mobali te akoki kosokipe na ye mpe koprotéger na bana. Papa wana nzoka abebisaka, azwaka mwana wana ya moke oyo ya 11 ans, azwaka ye déjà lokola makambo na ye. Toyebi te biso na bino nini ebandaki koleka, kasi jour yango na kati ya feti wana, papa wana akoti na chambre ya bana, akei, azalaki ata na souci te, azalaki ata na kobanga te. Akei komeka lisusu kolinga kotia mwana wana soki misapi, soki mpe kosala na ye lokola mwasi na mobali. Biso mpe toyebi te, kasi bandeko mpe misusu bazalaki na bango na fete. Moninga mpe mosusu akendaki na chambre po akende koluka soki mpe lodi natikaki kuna, nde ayaki kokuta papa na biso wana na mwana wana ya moke na kati ya chambre. Babengi mama na ye, mama akotaki na chambre, otali, amoni yango. Elekelaki bango nyonso bato bazalaki na kati ya fete wana, elekaki bena makasi. Ndenge nini yo papa mokolo boye okoka kolandaka mwana ya moke, malgré que mwana yango azalaki mpe na nzoto moko déjà développé? Mais yo oza papa mokolo, ye epa na yo oza papa na ye, ndenge okoki kolanda mwana oyo ntina niveau oyo? Mama wana azalaki na kosika makasi, abengaki mbila. Mbila mpe ayaki wana mpe na minute wana fete wana esilaki kokatana, bazongisi motu nyonso akende na ndako na ye. Bazwaki papa na biso wana, bakendaki na ye, bake kosambisa ye. Toyebi mpe te, biso na bino toyebi te nini elekaki, nini ye papa wana alobaki. Mais est-il que bakondanaki ye? Mais bakangaki ye te, bakondane ye kaka, bayebisi ye banini, baconsultation nyonso mwana wana bandosala na hôpital, bazala na frais na ye, na assurance na ye, makambo nyonso. Batiaki ye ndenge ezalaka awa na Deutschland, bastrafe eza baamende. Voilà, eza baamende. Bapesaki ye baamende oyo nini ye akoki kofuta mpona vie ya mwana wana. Mpe soki lobi problème ekomeli mwana wana, ekozala ye motu akozala toujours en tête ya makambo wana nyonso. Makambo mpe elekaki nango bongo. Biso mpe toyebi te soki bakangaka papa wana, soki bakangaka ye te. Antuka wana kote wana mama na biso ayebisi biso te. Etikala makambo na bango neti na kati ya famille na nde bakendaka kosamba wana, aboyi na ye koloba. Mais oyo ya monene lisusu ekomeli mama na biso, ndenge papa wana akendaki kokende, papa wana akimaki, papa wana amemaki certificat ya mariage na bango, amemaki bapasseport ya mama na biso na bana nyonso, amemaki yango, akimaki na yango. Donc asalaki bongo mpona mwasi wana akoka kosala divorce te, mpona mwasi wana bakoka korenouveler bapapier awa te na mboka oyo ya Allemagne. Yango papa na biso wana asalaki système wana. Mama akei na Caritas, babengi, babengi, baluki adresse esika papa azali, bayebaki te. Baye kotia avis de recherche na Europe, nde baye komona, baye kodécouvrir ke papa wana akima, akenda na ye kovanda na Londres. Balandeli ye ti na Londres kuna, azongisa ne fût-ce que bapasseport ya mwasi na bana. Ayaki kotinda yango, barécupérer mwasi mpe na bana, bavandi na bango tranquille comme si rien n'était, parce que likambo ya mwana déjà bazwaki solution, azwaki basoin na ye. Mama asala nini? Esisalamaki, akotaki conflit na famille, bakómi ya koswana mikolo nyonso. Mais lokola ekomai na maboko ya leta, atikala nyonso maboko ya leta. Mwana oyo ya moke bakoti ye na, abandaki déjà école gardienne, mais batiaki ye na école gardienne ya bana ya normal te. Bake kotia na école gardienne ya bana oyo babelaka mitu, mpo balandelaka ye, mpo batika ye bongo te. Yango bakendaki kotia ye na école gardienne. Mama akoma kovivre na ye kaka bongo na bamisala na ye ya mike mike. Papa na biso, esika akende kuna, suite te, eloko moko te. Mokolo mosusu mama avanda kaka boye, bandeko na ye moko mama babengi ye: "Oyo ozoyeba te, awa na mboka sango ezali awa." "O sango nini lisusu?" "O mobali na yo, papa na bana na yo akufi." Mama abi: "O akufi? Abelaki ou bien problème nini?" "O te, biso mpe toyebi te. Famille na ye bazolinga koyebisa biso makambo oyo eleki te. Balobi kaka, bayebisi biso kaka ke akufi kuna na Londres, akufi na ye." Mama abi: "Ok, aza quand même papa na bana, lokola akimaki na ye, biso problème eza te, mais nameka nani kose renseigner auprès ya bafamille na ye baza kuna na mboka." Mama abengi famille mobali na ye. Famille mobali babi: "Yo kutu komeka kobenga biso te. Soki mwana na biso akufi lelo, ezali mpo na yo. Pamba te mwana na biso, yo moto obandaki kosala nyonso mpo mwana na biso akima na ndako wana. Mwana yango akimaki ndako, ale ake kokufa kuna esika akendaki na Londres. Mama alobi, ah, ngai nayebi na ndenge akendaki Londres na makambo nini oyo ye akimelaki ndako. Natikali ata koyeba ntina nini ye akimaki ndako na biso te. Bongo ekomi lelo tort, faute na ngai. Tokoyebisa yo te, biso mpe tokokata libala na yo te, tokosukola yo te, tokosala eloko moko te mpo na yo, otikala kaka bongo. Mama alobi, o ye akufi, akufi na ye, ngami nabengani ye te, ye moko ake koluka soki liwa na ye, toyebi mpe te ndenge azwi liwa yango. Sikoyo yanga baboyi koinformer mama na biso, baboyi koinformer ye. Sikoyo yango wana mama aza komituna, asala sikoyo nini? Alandela kaka famille wana mpo bakata, bapesa ye acte de décès, ye mpe aya koprésenter awa, mpo babureau baza kotuna ye, mpo aza na bana mibale, il faut azwa baaide. Aza mpe jeune femme, akoki mpe kobala. Sikoyo atikala kaka na statut ya mariée awa na mboka na biso oyo ya Germany, atikala kaka na statut ya mariée. Sikoyo asala ndenge nini? Eloko mama azali kotuna yango wana, asala ndenge nini po ete alongola statut na ye ya mariée, bareconnaître ke bana na ye bakomi baorpheline de père? Famille ya mobali kuna balingi kopesa ye mokanda ata moko te. Balobi abenga bango te, abosana bango kutu, mpona bango etali makambo na ye, vie na ye awa na Europe etali bango te. Yango mama alobi, ye sikoyo asala nini, ye na bana? Bokomela biso, bopesa biso baréponse na bino, po biso mpe tokoka kopesa mama na biso. Azali aza kozela, aza kozela bacontribution na bino. Ndenge kaka ezalaka, koma, koma, koma. Asala nini mama na biso na baproblème azwi? Azwi baproblème wana pamba te papa yango kutu, ntango bana mwana basalaki mwana makambo wana, bainformer ye, papa azoyeba etali ye, abosana ye wana, aza bana na ye te. Ye mama wana asoki mpe na bana na ye, ye moko abosana papa. Ye mpe atikaki na ndenge makambo ekendaki nango na leta, afandi na ye kaka. Lelo papa esika akendaki, ake kokufa kuna. Sikoyo ye mama wana asala nini? Napesi bino mbote mingi, bandeko na ngai, bino nyonso kolandaka ngai. Merci, merci, merci. Tokutani mbala ya nsima. Ciao, ciao, ciao.